Bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit. Bonne nuit. Abonné à Patience TV. Bonne nuit, bana maman. Tokomi boutou makasi. Toza boutou. Toza presque 2h du matin. Nalamuki. Pour boyebi ki nani na kota nyongo na bino te. Bonne année, bonne année, bonne année. Ngai yo Patience, ngai yo na otaki lo gros no. Nazongi déjà depuis dimanche naza na ndako. Merci na couple Ribe na papa mama nana, en tout cas baninga ya longue date depuis ba Morocos. Bandeko nanga toloba na bino monjima te biso toza ba métier ya ba 30 ya ba 40 toi na ba métier ba no tokula na bango to banana bango une année 2 ans 3 ans comme chouchou na autrement dit Naomi Yani quoi en États-Unis mondele métis nepsa bino wana za mina nga ya bomwana tokanga mama pango tokula ensemble to sukula na ba mombonga ba sipili boy mombonga boy bisipili to sukula na yi wana penza awa tokula bande ko ifo ko ibara vana bato boyeba ka vana bato ngana lobaka na vie soki mutu azozala na nga na lobaka ezake mutu wana alingi nga te nga loba tamu no bakona linga komi nga na kwaka na kolinga te nga loba ne andiminga wana bolimbisa andiminga ponga nde naza ba défaut ebele yo posana ba défaut ebele mais kondima mutu ezake otali ba makambo wana te otali ki azalaka boye te otali ki azalaka boye te ondimika bo continue na ye eza nde moko na mabla libala tant mutu accepte abala yo bao alingi ete accepte nde ye parce que kolinga eza eloko mosusu ko accepte eza eloko mosusu kolinga mutu mais na musika mais ko accepte kozala na mutu wana eza facile te po omoni biso bato toza na makambo ebele na vie toza na makambo ebele. Alors, nalobaki bonani raté te. Nazonga depuis dimanche. Na epsi bino nazonga déjà depuis dimanche. Na ndako na nga na ina pesa bino so bonani famille Okio, famille Ombino da famille Bolé quoi. Leki na nga Freddy Bolé quoi ya fali na Ngobila. Fiancé na e Sandra Pedre papa na e o azalaiki noko na e me abokola e tobengaka noko papa abokola ki en tout cas Sandra du courage vraiment oyoka okolela na kokai supporter appel te na kati eza vraiment triste mais du courage alors na pesi su bonani na sœur na biso na pesi joyeux anniversaire na sœur na biso Solange on a benga Solange Freddy na Goiba na pesi joyeux anniversaire umela seko na seko bonane na yo na papa Freddy na bana bonane na papa David na Goiba papa David obenga nga na zwaki te parce que nazalaki na téléphone te tellement téléphone ezalaki trop na ba appel et décharger na teka on a charge na on a appel manqué en tout cas désolé lo siento mucho bonane na bino na mama nono na bana bozala bien bonane na bandeko nyonso obondimanga obo acceptanga obo acceptanga ba abonné na nga ya Patience TV botala na lamuki na 2h du matin mais na bifuna c'est la nouvelle vidéo eza musalo na lingaka na salango avec cœur na salango avec cœur en tout cas bana mama bonane na bino nyonso na lingaka bino na linga bino nyonso bozawa bao bosuite kinga bonane na bana libanda bonane les amis de Maroc ya papa miroir ya groupe nyonso ya Maroc so na tangi komono te kobeta mabaku te po boza ebele bonane na bino nyonso ba abonné bonane na Yasinda Grand Chofa entre Gemina Maroc na Sidubang mobimba bayeba Yasinda ya nanga pe ya tongo Yasinda ya nanga ya tongo ya longue date yo penzo yeba biso tango tozano ba ya mike tozokola na fleur d'âge Yasinda umela viendele bonane na bino lundi mokubu bonane na bino kuna na ba Gemina bozala bien bientôt Patience perzoya na Gemina
donc bino pe non ça ba télé réalité na gimi na ya gimi na bientôt bozelanga bino bato États-Unis na ya kuna pe bientôt Canada na ko na pesa ki bino ke partout aux na monde olingi kusala partie ya bato ya Patience TV benganga na 63 24 33 006 soko za libanda Espagne benganga na 0034 63 24 33 006 eza numéro na ngai oyo ya laika unomra lika ou laika na France ou bra lika so laika en tout cas yango wana bobenganga eza pe na WhatsApp bokomelanga olingi osala partie oza na histoire obeta oza na témoignage olingi tosala télé-réalité olingi tosola na en direct benganga benganga na Patience loba Patience TV naza na kombo mibale kombo nanga eza Patience nga moko na ndenge normal mais soki oza abonné na nga naza sous Patience te nakomi Patience TV ndenge papa nanga Choubene alobaka Patience TV donc naza na des identité étant que Patience identité que animatrice donc bino mo boyebi kaka na ndenge ya bien ndenge ya mabiti alors na ye to solo mo muke na ozambula ite kana pesa bino bona nene ngana pesa bino masolo ya nana to va tout ça la troisième partie mais naza ji fatigué ko ba nini comment on appelle ça ba pression ko zonga nzela mulai na ba nie joani ko ya ki en tout cas naza ki pressé mais nana limbisa tokoya na biso juste gologo neza na musika te to sala ka moins de 2 heures du temps to sala moins de 2 heures du temps na check vidéo wana to zonga ki bien to komaika na pays na partie ya Pays Basque nde to kutana ki na vraiment neige ko yeke beli na mbula mais to yeki na biso malembe to lingwa ki kuna ave ba 17h to komaki ba 17h moins to komaki ba 18h20 nazokota na porte na 18h20 donc moins de 2 heures du temps malgré tout malé mais to kuma ina biso alors Patience TV yo bonane na bino nyonso na linga bino mingi bana mama na ye kaka bomoni bonane oyo na betela nomo masolo muki omoni bonane yo na kindeki pa banana ba invita kinga bango ndi ba invita kinga bango ndi ba invita kinga basumbela nga ba carburant baselenga mambubi na kulu bango wati o bango moko bazwaki en charge ba invité nga te kana kusela bango télé-réalité non tout ça là yango chaque fois comme nga nazana bana bango baza misatu biso misatu toyokanaka to fêter ensemble alors nga na sepelaka nga moko na déplacer na kende kuna bango bayaka pe bomona bango bakoya bayaka na bango po bango ndio bomona bango na baza en voiture na bomba botala kaya nanate oya mobile ne pezali odi ezali nazwaki yango te mezali mais esili te toko suivre kaka bango bayaka bango misato bayepe to vandi mingi to vanda vraiment mulai te parce que webi poto ezamboka musala ya sala kanga na salaka papa arrivé pas sala de total à ce qui tant et permettre que biso misato toza libre oui monique so toza libre te moyen ko sala makamnyo suizate alors bana mama na remercier bino nyonso ba abonné à Patience TV bozo s'abonner merci pende bozo s'abonner belé na mon chaque jour bozo sala ba effort bo soutenir musala na bino bo soutenir chaîne na bino bo tala kapé ba vidéo bande ko na ina senga bino pardon bo s'abonner bo moni ko kabola ba vidéo na kabola ezamo pasi parce que tant mususu na otinde yotobi andeni parce que tinde la ngai soutenir non s'abonner kaka parce que ils ont musala tala na sala vidéo na monter yango après na bana ko kabola boze belé bino nyonso na kabola no vidéo so vous en a bonne foi pour vous s'abonner et vous allez vraiment bien bo longola nga musala bo faciliter nga musala senga no pardon moni musalo tozo zombongo te mais soki bo faciliter biso nzamba ko mona bino bo s'abonner bo senga bandeko na bino bana na bino balutu na bino banzungu na bino bo s'abonner na Patience TV na kinaki pa nana na obeta mo masomo ya mukeboye bandeko bomoni mabala mingi batu bavandi na kati ya mukili ezaka libala teke bomona batu bavandi il y a des gens qui ont fait que libala wana eumela
Et comme ça rabiso mingi bino bande on a biso lelo so lingo bala yo zo ke no luka bat o yo yebite po ozo envier ba on a libanda po selo yo que couple là n'est stable non. Il faut luka moto yo o yebi très bien o conseiller à capé. Au moins les abo tout à tout le teme libala na papa a biso ribin ngana tia un plus. Na tia un plus pour ba passa ba moment moko bana maman ya grave. Mais biso ba proche oto ebaki mabumana tozalaki wana ko conseiller ko bongisa kaka kubomaka moto ba incompréhension ezalaka ba makambo ebele kotaki ya bango ezalaki grave. Mais biso bato ya pembeni comme tosungaki tolingaki bazala yango no mondi bazali yango na pesa bino mo bomwende bayambinga tozalaka bien na le meilleur et puis na le pur quand tozala na ba problème mike tozala na biso ka bien tosololaka tosexplikaka nga naza mpe so nazala makambo na mosusu nayebisaka mpe bango mpe bayebisaka nga topesanaka conseil entre biso bandeko na nga bomoni mokili oyo toza oye mokili nde yo monaka nga eza ndenge nzambe amonaka nga te nde yo monaka nga na mosika so bando approche ngo moto ngo mpe azala bo ndenge mpe namonaka na mosika so na approche yo namona ozala bo moto to aza na bakalite moto to aza na badefo defo topesaka baconseil awa na banini bino bokokanisaki baconseil oyo topesaka mpo on a rien à faire mais biso toza na baexpérience toza na baexpérience ebele tosungi bato ebele omoni moto mosusu akoleka te na televizio bando oloba oui mais bato mosusu mpenza soki abandi koloba makambo biso tosema kati na vi na ye bato mosusu oyo ya esperaki ta mosusu bato ya esperaki bato yango no babeti poto basala témoin moto mosusu ozo envie couple bazala stable yo yebiso makambo conseil opesa yo moko tozo comprendre te mais moto mosusu ozomoni so ndenge nini nde bino bomona bato bino moko boyebi en tout cas omona ke moto oyo mpenza tie yo na nzela bomoni conseil mayele ya bomoto c'est pas donné à tout le monde bolingo ya bomoto c'est pas donné à tout le monde sagesse na intelligence ezeli omonte bande boponaka bato nini oyo bokoki kochoisir bino bato bozolinga bobala bino bato boza na barelation boluka bato nini bosenga baconseil mpo bato mosusu apparemment bozomona bango neti bacouple bastable mais bastable te baza kutu destable moko kondima te omona bango kaka na miso bato balati bie baye bazobinabina to balati bie bazotambola yoka nti baza couple non bamakambo eza ebeli na kati makambo ebele eza na kati pourquoi basa mabala leo bakunda badépression pourquoi basa mabala leo mabala leo bakunda batension ato nde toloba tension nini intensive moto okomi tension komelakisi mikolo nyonso parce que ça va pas baincompréhension oyebi bato mosusu basali mabala ya 20 ans 15 ans 10 ans mais ti lelo bawelaka vert tu te rends compte bawelaka ka vert ti lelo puisque yo na musiko ete basali 20 ans basali na pusa na mokolo kuta ngo bawela vert okokamwa na niveau moko ndeko nanga ondima te eza te ki bosali 20 ans nde boza bien boréussir non bokozala bosali même 6 mois mais boyokani boyebani moto na moto abi limite na ye ekipana nango te libala eza do ya nzambe diable alingaka libala te alors bino bato bozolinga bobala na bino bato bozala mabala boluka bato apesa bino conseil boluka bato ozala na bango mpo bato mosusu bozo envie bacouple mosusu moya viena ta mosusu yo oza plus stable ke ye ta mosusu oza no stable koleka ye mais yo enviaka yeka bango bien bango mpe omona bango ensemble mais koswana ezalaka kuna kofinga ezalaka kuna bamanque de respect ezalaka kuna bapression ezalaka kuna yo yebi te alors nga na enviaka te soki opusani nasalaka mpe publicité te ningi frère na biso lifoko aloba ke oyo aza na eloko ya malamu moya asala publicité eza te yo kaka zwaka eloko wana malamu yo moko koyeba eske eza ya malamu to eza ya mabe alors nga nasepeli nayeka napesa bino babonani bandeko en tout cas nalinga ya bino mingi bandeko na biso bana ya mama na biso Antoinette Matuvanga oyo nazalaki na oyo atikaki biso bana bafamille ya mama na biso Paola Ngengo Adeline Chanel
bandeko na ye ya France na okanisa kadi boza ebele bino bandeko asia na biso paola en tout cas napesi bino bonane courage vie ezocontinue en tout cas bozala bien Adeline na bandeko no bozala kuna bien paola mpe bozala bafamille bozala bina ini nzambe apambola bino Chantal bonane na yo Chantal Montana bonane na Janine Madame Guy Manzambi naimba kumbosa na kuma mobile no dani Guy Janine na papa na biso Guy Solange na yebi kuma mobile no te Solange na nini na Bilibao Solange s'il vous plaît Solange gros bisous à toi Solange en tout cas Solange dans Bilibao grande dame je te respecte Solange mbote na yo ba gros bisous na Solange zala bien na ba no solara bien Solange ba vidéo so to sala na en tout cas ba tutu ba lobo yebi ko solara bien calme banga caméra te o solara trop professionnel ba tumi ba sepela na en tout cas Solange mbote na yo papa Kosi na Bilibao les fils na Bilibao Salon Reki na Bilibao Salon Pati na Bilibao bino nyonso Adi pe na Bilibao bonani na bino bonani na papa Adela na France na maman Naomi bonani na bino nyonso papa Mobutu na maman Meje nazozela pe bino pe boyanga papa Shuben bino batu na nga nyonso numéro yango wana botindela nga na ya to sala télé direct télé réalité photo sala bana mama nga invité nunga soko invité nga nakoya na biso toza na États-Unis omona nga omona nga pe na côté tandi jum na mabele ya papa papi tiam na kokita wana na États-Unis na mama na biso chouchou na Canada na okite pa ya Mbondo autrement dit Brigitte Mopolo madame Mido na okita na Canada bobanga te o eza nango poto eza mamba administration soki o visa tokozwa toboma mutu te toza na deli te tosalara tokozwa tokoya tobosala tout télé-réalité eza télé-réalité tokosala yango partout numéro yango wana na lobi 00 34 63 24 33 006 bengi Patience TV ou bien komelinga na WhatsApp obi na Patience na besoin tout ça la télé-réalité non télé-réalité eza pona laksa bilamba to sapato to nini te télé-réalité ka bino bobi télé-réalité eza ka kolaksa vino ndenge vivaka to po limito ke na musa po misami ya poto ngana musa na okoya na musa na musu ta télé-réalité okoya po musa na mutukutu azala nga mo chef de soko ina musana nga okosala na ba misa musu ba chef pe bandima na ba onke ye okota na kata musa te me yo tele me pesi chef mbote ba collègue mbote aproke na ona era sorti yo po zoom tongo boke na bino wana pe ezala ka po basi mi ba ketika mbai na ona misa mi bali mi ba kenotika ba basi na misala papa JC na Valencia papa JC na zozela yo mondele papa JC bonani na yo pe otala biso papa JC tozozela papa Sami na Satander Alfonso Alpha secrétaire ya bana libana tozozela télé-réalité babila 2021 télé-réalité sila ikozaka pona l'an 2022 bos abonné noki bato ya Kinshasa bato ya Gemina na koya bino se société lobaka Patience na ngosa nga télé-réalité na koya omonanga na yepe to sali yana ngo problème te to poni bilungité to bikaka ba abonné pona abonné télé-réalité za pona mutu sur la porte est ouverte papa stage na madame na Nadège télé-réalité tokoya tikuna na ndaku bana nini tosala ngo trop professionnel bandeko nanga pona na compliqué kika yazani kamana c'est pas grave ponga pe na sala ke surprise na averti était mais télé-réalité za bien yana ngo mabete
botala rapé totala rapé mamba on tam so zotala on peut tala pe vie na yo est-ce que na vivaka bien à côté funa bongsa ndako na eza important moi ba biloko na so vendre zotala bo o corriger ba makamsu ya vie na yo eza nango comparaison teza pour l'axe ba bien te ba na mama en tout cas bobeta mabaku te bonne année à tous na lingani patience TV yo ngai nazoke nanga ezalaki kaka na pinasala bino mwa flash ya bonne année nalingi te chaîne ezalaka ya pamba bandeko nde eza na boumela seko na seko nalingaka bino bonne année I love you bonne nuit bao balamuki bao balali bino nyonso naki olala mpona oke mosala nalingaka bino mingi biso bonne année allez à suivre à demain bye